Tolinga tolinga te Mike Kalambai aza toujours amoureux ya Peniel Samba. Ce botali pe bien Peniel pe aza amoureuse ya Mike. Mais pona ba makambu ya mabe oyo Mike Kalambai asala kana ba foyer makambu asala kana basi yango bozomona ba distance entre bango mibale mais Mike Kalambai aza trop amoureux ya Peniel. Ti lelo a regretaka séparation na bango. Ti lelo azalaka incapable akobima na basi misutu parce que amour oyo a pesa na Peniel ele ki makasi. Bakombe de basi oyo nani Mike Kalambai abima na bango. Ebele ba Yvette Kalongo bango tu. Mais atikala jamais ko pesa bango amour oyo a pesa Peniel. Yango bomona ka etu ba mama ya ba depression. Bakomi kobima ebele na réseaux sociaux. Ba Yvette Kalombo et les autres, naba etc. Juste pour la sortie médiatique, y a Peniel. Tala ba mama ou ba rata vie. Tala ba mama ou ba luki sa nani Mike na mdenge nyoso. Ba zoyete. Sika ba goza ko yako se décharger. Na nzoto ya Peniel. Waneza selonga. Tolinga tolinga te. Ti Mike Kalambai ako kufa ako tika la liye a jamais epa ya Peniel parce que bana bazawana tant que bana bakozala entre bango makambu na bango toko tik toko banda koyoka ngo chaque jour sika mama Yvette Kalombo parce que ndenge tozana za komona yo na ba video ozamwa na mukete ozam mama mukolo mandefu na yo zokoma deja pembe ndenge tozomona ndenge ozako uzoatana yo ya kosala ba emission sur emission juste pour na ko la kisake Mike Kalambai aza saint aza mosantu c'est Peniel qui est toujours dans les problèmes mama ata soki osali 50 émissions Mike wana akozwa yo akobala kayote akobala kayote boko lala na bino li pembeni na mulili ba secret bosali na bino bolali bolongola bazemi ebele me na ndenge ya logique Mike akozwa kayote net lokola ndenge azwa azai kozwa Peniel oyebi be formation ona ngina pesa yo yoka Peniel mobali na ye liboso aloba ngo na réseaux sociaux mobali na ye liboso eza Mike donc bata oto zo mona Peniel nanzo to na ewana azalaki neka ka vierge azalaki mwasi oyo akipaka makal une fille bien éduquée mais si ka mama na age oyo Peniel azozwa azoko talibala Yvette ozalaki na age nini oza mama mukolo mais avec beaucoup de respect na ebiki ozana bana obota quand même si ka bana wana papa pe azati yebake Peniel mutu wa boya Mike Kalambai. Mike atikala jamais ko boya Peniel. Peniel mutu wa kima libala pona ba depression, pona nini ba diktature, ba comportement bizarre ya Mike. Mutu kimisa Peniel foyer. Mesika yo okima foyer to ba mibali nde ba kima yo. Parce que ozo bima neti yonde webi makambo ya foyer. Ozako maîtriser makambo ya foyer ya Peniel te. Peniel so botali bien après ba séquestration, ba humiliation, ba injure, kobetama. Lelo ekomi tango oyo mwana mwasona azako se libérer, azako se délivrer na kati ya depression, alongwa na depression wana ezuita. Lelo soki akomi kobimisa ba vérité ya makambo ya zemi. Makambo ya ukende pa ya babaza ukabele kofi. Ena za koloba makambo wana. Boza otia Mike Kalambai wapi. Paske aza laki papa ya foye. Selu le responsable ya foye. Ere mwana mwasu aza koloba. Aza laki kukende. Alingaki ya sakrifye ye pa ya kofi. Doke papa mubimba mukolo mdaku. Mukolo mwasi. Pona sikse. Azolinga koboma. Koboma foye. Pona biloko wana. Epi mwana mwasho makambwana nyo swatika la jame kolobango. Paske azalaki kuproteje tujou. Mike na ye wana. Me ka. Tro se tro. Amoni ke ene pure pli. Bazako bakomi ko bete na basentir. Amoni ke ako ya kukufa.
à se libérer à qui m'a libéré, à qui m'a foyer. Ce qui veut te montrer que yoza moi si penda au bongi na libala. Pourquoi Mike azo ba la yote? Pourquoi Mike azo kutu kota la yote? Donc yo komane ti chifo moko boy alala ka yo kaka. Alala ka na ye yo. Donc Mike musala na ye koya ko lala yo. Ce qui est appelé makambo ya zemi bolongoli na bino. Mais il faut nandenge ya mabeti. Moi na moi sio sika peniel ye akoti na foyer. Mobali ya liboso donc ye akomi sa nani Mike Kalambai papa et monsieur marié grâce à Peniel nde Mike Kalambai to benga ye marié grâce à ya Peniel nde Mike Kalambai to zo benga ye papa donc Mike Kalambai oyu poto ye baki azamu azalaki marié Peniel na mak one oboza kufinga ne boza kufinga ye mutu amema mutu oyu na mairie po Mike aloba tu es la chair de mes chairs. Pour le meilleur et pour le pire, il fallait atteler ma liboso ya nanyo, ya peniel. Pour Mike Kalambai, oya bino boza ko kumisa, atika na ye bino, atika la jamais ko zoa bino na considération, atika jamais ko mema bino na mairie. Mais, apona ki peniel, memiye na mairie, ba tangi si atangi bible soki bible babiloko basala kawana ba cérémonie abandiko loba pe bilobela pona pour le meilleur pour le pire soki jusqu'à ce que la mort nous sépare ye mort na bango est-ce qu'il y a si akufa est-ce que ye akufa kutu aza viva kaka Mike Kalambai wana bomani makambo ya bible bokipaka yangote me kaka bilobela me lelo penye la zako se libérer yo ivete soki omoni ke yo bongi na foyer. Olia ko lobaka mingi kota libala kota foyer maki aza célibataire aza ye moko sika yo za pe wana bolala deja mingi pourquoi aza ko valoriser yote aza ko valoriser yote bo botali pe bien maki aza kaka amoureux ya peniel nyoso basala ka wana maki aza amoureux ya peniel ba vérité il faut to lobaka ngo a face maki na ba comportement aza asalaka. Ot er toyoki ke azako ebisa mwana na ye ebisa mama pourquoi bazonga na tabi se papa ki di sa Mike azalaka toujours amoure ya peniel tant soupe peniel za amoure ya Mike mais comportement ya Mike nde za ko permettre te baza la place moko comportement bana baza me peniel a boy makambo alika na kati ba séquestration ba dépression. Wana peniel azana posa nango lisusu te. Yango azako ase libera zolo ba makambu ye mona kike ezalaki bien te. Sika yo mama, Mike azal libre lelo. Aza celibataire. Ata soki olo osali ba emisyon sekanti. Eko chanje lo kote. Peniel azaka ka mupanzi, azana mutu mususu. Ata soko osali ba emisyon, peniel akuzonga na foye te. Eloko na kosenga yo. Sabet jouwe karte na yo sika. Jouer carte pose à place. Jouer carte na yo mama Yvette Kalombo. Jouer carte ya bien parce que mutu na yo aza célibataire. Mobali na moi si azate azaka kaye moko. Soto o joui pe na position ya bien o jouer pe carte bien o ko zo place parce que déjà yo ozalaka net moi si ya Mike na ndenge ya secret ya libanda ya pembeni ya libanda ba kamera oza moi si ya Mike. Sika pourquoi Mike aza ko valoriser yote. Donc au moins sika place o il fallait ko mitia. Ozo koma sou porter parole ya mutu o il fallait aza la mobali na yo. Mutu aboy yo asakani na yo azo sakana sakana na yo. Olie ozala kote ya peniel parce que aza pe ko traiter yo lo net aza ko traiter peniel. Sika peniel aza la ki femme. Marié, yo ozali kangu, baza ko traiter yo kaka na ba même chose na mutu ya marié. Ozo mona te ke ozo souffrir doublement. Mama Yvette ozo ko souffrir doublement parce que soki ozala kata na niveau ya peniel na kati ya foyer baza ko traiter yo boy. On va ki o défendre tant sou make pas pour apesa yo moi chance wana. Mais ozo défendre mutu nano azo ki pe yo te. Ozo défendre mutu aza na ide kuta kuchona libala te eto zoyoka makamu peniel azo nani Mike Kalambai sala libanda
ezo la kisaki ya kikutu kubala yote kwa zo bima bima na basi ebele abima na basi ebele ezo yebana yebani kia bima na basi ebele peto yebi bakombo mesika yo telmaki olinga kanapona yo maki kalamba ya za sen yende papa ya biena bafoye aza papa ya biena bana tala nege bana bazako sakana bana bazadi adezon tomoni bafote ya bafarini wana mpapa ya normal eski ya kiku farina webike farina eza poison soke eza kubia eza poussière eza poison ifo bachia na mai ba chauffe ango poeza la eloka kolia malili kaka bo eza poison wana eza ba irresponsabilité déjà soto bani ko sala ba émission ya irresponsabilité ya Mike Alambai toko sala ta un mois kaka tozo sala la Mike Alambai ba émission ba réalité mais tozo lingate parce que ça n'importance c'était mais ce qu'il veut ngana zo sur cette émission nga sala kana nga 10 minutes kaka soki o moni ke oza vraiment moi si po za pembe bino basi ya Congo bomona ka pembe ne kitoko ba groupe na bino oyo pona bino basi nyoso oyo bakendeke contre ba musicien baza mabe non basi nyoso oyo bino donc basi nyoso baza ko réussir na vie baza mabe à l'occurrence Cindy Lecker bokrita ka toujours za mabe to mona ki nani na nani oyo Nicki Minaj Barcelone ye pe zalika ka mabe basi oyo baza ko œuvrer pona communauté bozo ka ba mission pona ko bimisa bango batu mabe sika bino batu ya bien pourquoi bozo balate demer nyangi pourquoi zo balate yo e kalombo soki Yvette Kalombo pourquoi zo balate ozui na ba grâce mbizi wana ye pe zo balate banani oyo bakarin mokonzi bako zola bango mibale lelo mibale ba okima lobby pourquoi bozo balate bino batu oboza na maloba ya kopesa kana communauté bino batu bomona ke basi nde baza mabe bino basi ya bien pourquoi bozo tula kaka pourquoi bozo tula so bobozi pe mobali abotisi bino akimi na ye Karine Mokonzi mobali abotisi akimi Grace Mbizi mobali abotisa ye akimi Demer officiel Demer Nyangi mobali abotisa ye akimi Yvette Kalombo mobali abotisa ye akimi boza ebele mais bino batu bozo boza incapable ya ko gérer mobali boza incapable ya ko zalana tendresse ya vere mibali me boza kame na audience ya koleka na réseaux sociaux bo lobaka bilobela bo la bo bimisaka basi ebelende baza mabeka kabino nde boza bien mama bo doza kamuke bo chaka ba mwa 20 na kacha ya bo chaka ba mwa mai na kacha ba 20 na bino bo eba ke boza pe na ba défaut ebele soki mutu azo lela na kacha foyer na ye mukolo foyer ye mutu ayebi ba vérité obiso to sala kawa ezapona ko lobela makambu toyoki Yvette Oyoka nano tikali koyoka Mike Alambai te yuzwananu version ya Peniel soki makambu azako loba dizo keza vre yo basa laka yo makambu wana okolinga batu ba defendre yo to ba tia yo kaka ba pesa yo foti malgre makambu ya mabe azako sana yo mwani kamera ezoko sarabino so totali sima ba kamera pembeni na ba kamera boza ko souffrir boza ba femme oyo boza identité d'amour ezate identité ya foyer ezate mibali oyo ba kiko salela bino ata ba jeter mena musika bazate ba o baza ko ya pembeni na bino mingi eza ba o baza ba omba bazana nga bango posate mibali oyo penza ba devergonda mibali nde baza ko kutana na bino preuve ane ke Mike Alambai il est toujours amoureux ya ndeko na biso Peniel Samba bolinga te vérité ya mwana nakosuki sa vidéo awa oyako se plan émission o commenter o s'abonner toza toujours elongo ensemble.